te na balandinyo so ya émission Pesa Sango o ezali représenté et pas yangai moko humble serviteur na bino donner Louis ya mwana ya Nchuka. Veut dire donc mwana Nchuka ya ba journaliste nyonso autrement dit les bébés bonbons. Oui kaka ndé na lobaka continue toujours de s'abonner maximum na chaîne kaka moko Da Silva Show TV. Donc vous continuez toujours que s'abonner à Da Silva Show TV. Chaîne EP Sabino toujours ba vraie information, ba vraie actualité, ba vraie news. Vraiment donc makele lo boyo ka oyo eza na ngona barté mais eza makele il y a fondation to kanisa oyo a organisé journée d'adoration na terrain ya Bouddha. Et dit donc na terrain ya Bouddha lelo to kiti na terrain ya Bouddha na quartier 1 na commune Njili na mémoire ya ba orphelin pe ba vevi ya artiste de CD. Vraiment oyo fondation to kanisa sali lelo na lingi na ngai na bino to landa yango na bilili ndenge pasteur Mayata de la foi a DIP à lobeli vraiment na mito la nango biso surtout na bokebi na bilili. Itina Zambo lo otakaba oba boakama ite yo telemi pour sa positivité. Le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha qui appelle à l'existence des choses qui n'existaient pas. Dans mon temps d'artiste, papa Doudou, Seigneur, artiste, sans souci, Bakenda l'éternel notre grand Dieu. Il s'autotique en abomo, c'est pas parce que Seigneur, tous les canaux de télévision, non Seigneur, parce que Ngolo no liko. Kolona milulu aboye, yaouyo zalanzambe nae. Dans le nom puissant et glorieux de notre Seigneur, merci. Les temps tous à Rotelema, abonnez-le pendant quelques minutes. Na pesa nkolo merci, koloba merci na nzambo sangisi biso. Boyo comprendre sa président Jean-Paul Massamba pe fondation to kanisa mobimba. Nzamba kanisa bino mingi et asala biso bolam to demeurer toujours dans sala musala oyo ikoza malamu mingi. Amen. Dans ce pelami to tangelo banzambe na psaume 68 comme on a 5e jusqu'au 6e verset, 2 versets seulement. Psaume 68 du 5e jusqu'au 6e verset. Na banzinde konanga pasteur patron tozana awa osuma biso na lecture to tangi na kombo na Yesu. Bible lobi chanter à Dieu, célébrer son nom, frayer le chemin à celui qui s'avance à travers le plaine. L'Éternel est son nom. Réjouissez-vous devant lui. Le Père des orphelins, le défenseur de veuves, c'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés. Il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent les lieux arides. Amen. Amen. Merci à ce qu'on fait. Naote yaka biso tozawate na lingi même batu baza aux environs ba comprendre atomboyi ko réfléchir makambo yo toyaka osala awa bana no ba osala ka victime na yango. Ba victime, même aujourd'hui tu refuses. Il y a qu'on réfléchit de cette manière, mais na rappeler yo lissus que banana yo ba ba victime. Na lingina développer moi thème moko muke oyo ezali, ce sont que des rebelles qui habitent le lieu aride. Ce sont que des rebelles qui habitent le lieu aride. Dans le lobby rebelle, peut-être qu'on poser ma question, mais ça m'a comme orphelin. Comment mon sang ensemble, comment le m'a comme rebelle, n'a pas lieu aride. Ni tant le bateau, Samela, tous renvoyé, milimonionso, oyamabe et que nabisika bikaouka, on va bien le lieu aride. Mais dans circonstance, oyoto sangana pour penser aux orphelins, des artistes et comédiens décédés, mais aux autres remarqué comment le sur le rebelle ne bango bafanda na bisika bikauki. Bien aimé dans le Seigneur, rebelle azanan. Rebelle c'est quelqu'un oyo azoko s'opposer. Tant balobi loko tambula nenge moko boye et mutu moko a se décidé alobi non nana osala nengo anate. Et cette personne là a tikali kakate ya moto a kosala te mais a komi koluka ko bundisa. Moto yo azosala likambo sengela ki na bango nyonso basa. Toyebi histoire ba rebelle
ba rebelle baza bato bazoluka balongola mutu moko nesika oyo azali. Mais au Kamon Azoloba, ce sont que des rebelles qui habitent le lieu Zarid. Le lieu Zarid, c'est-à-dire un lieu oyo et ça n'a bon moïté. Bisika tobi bisika bikauka, raison pour laquelle na ba prière na bandeli koloba ete tolobaka tika milimo nyonso e telemi poluka bokonza mboka oyo oya telemi te po alongola mutu moko na kitsa bokonzi. Mais rebelle on azolobela aza moto aza na kati ya seko na bongolo epai na nzambe et mutu wana azolinga kosala yango te ye wana babengi rebelle. Donc c'est quelqu'un qui se porte comédien. Mais j'aimerais que biso nous comprendre si la fondation tokanisi elongo na biso na ba veuve pe na ba orphelin ba artiste comédien c'est pas ça biso nyonso ya on azosenga déjà na ndeko zolanda biso o comprendre que tomboma et ba artiste pe boyo kanga très bien soma solo ba yana qui s'appuie leur tika ozala mutu esengo parce que ozalo kola nzete o elona mi pene pene ya mai ya ata elatango ya elanga bible lobi yo kokauka te pendant que bango bazokauka basukota banganga bakota banda kusongola atoza artiste te ozo comprendre azo rappelo que yo kokauka te parce que mutu moko betela Yesu masia maboko makasi kwa nzamba bien. Belle famille botoli bilo nyonso. Une maman qui était véhiculée et du coup a commis piéton. Nzamba bandi ko réaliser na mwasi oyo. Alors bien mwasi asali lisumu te, mwasi otem tabomisi mobali na ye. Mais circonstance yaki esengeli mobali akufa. Mais babotoli biloko nyonso mwasi atikali pamba. Alors bato bande ko lande pona profit, bango nyonso tout bakobenda na bango. Et la maman s'est retrouvée seule, abandonnée. Bato azako salisa bakomi lelo binemi na ye. Bato bandai ko sunga bakomi lelo musika na ye. Même comme na famille na quartier, na environnement na ye nyonso. Bato bandai ko po ba tirer quelque chose tant azalaki une femme. Mais tant au Congo changeait pas seulement une femme encore, elle est devenue une veuve. Donc ça dit une femme qui n'a pas un soutien. Basundolié. Ajoutant en disant, même ton entourage de quoi abandonner, mais seul Jésus-Christ de Nazareth qui est notre Seigneur et Sauveur, ou à sa défenseur n'a pas abandonné mon colon. Kolela lelate, tombolaka mungongo pa inanzambe, défenseur nazali. Ce qu'on croit qu'on soit avocat pour défendre yo. Parce que bako corrompre facilement yo zapene lo akolobe la biso lo lenga avocat mukilo osenga yo transporter osenga carburant osenga carte te osenga yo mbongo na yete mais celle ye wana oya senga yo logo te akolobe la yo na longwa na ba veuve na ke na bisika alobi je suis le père des orphelins. Bien-aimé dans le Seigneur, na bandeli koloba ete na lingina fongola ndeko mo aza na posa ko tombo mana vie na ye. Azana posa succès na kati ya musala na ye, azana posa asala un pas makambo ekangama na kati ya vie na ye efongwama. Bien-aimé dans le Seigneur, na ina biso secret ezaloza musali na nzambe koya na église ite seulement po koluka batu ba pesa yo mbongo oye maboko pamba po ebike na kende ko so mbongo na église ba bengango entreprise te église ba bengango ndako na nzambe. Donc c'est-à-dire esika oyo mosali na nzambe o comprendre que ngai pe naza appelé ya mettre en pratique la parole. Tout ce qu'il est écrit, ce n'est pas tout simplement pour les fidèles de l'église, mais pour toi aussi les pasteurs. Donc tout le monde est appelé, il y a qu'obéir, il y a qu'à mettre en pratique la parole de Dieu. Il y a un solo secret moko, même dans la salle nanzambe ba olandanga, même dans les baza tout autour, même biso artiste comédien, na moni ba papa Moussa ba mikolo ba na théâtre, na mboka oyo. Bien aimé to comprendre les secrets, parmi ba secrets oyo et au sala ke muta tombwama ezali ko zonga. Et si Yesu Masia lobi, il est le père des orphelins. Celui qui donne aux orphelins prête à l'Éternel. Or, Nzambe Bible lobi na Yesu Masia Nazareth, tout a été créé par lui et pour lui. Donc Yesu Masia ko di ko defate, mais ami komisi mo defi pour apesa mutu moko nzela akwa ko tala orphelin moko ana vie ya passe. Bien-aimé na tonga le loto uti na orphelina ko visiter ba orphelin. Et tant aux autres aussi, si on peut s'abiloko, na ici ba orphelin na ba sambela pona ba ndeko moko tozaki na bawo. Ndeko moko uti Irlande abandi ko lela. Prière ya orphelin abandi ko lela. Tant musunga sur votre pasteur de la fona sambela ki pona ye. Pasi wana na muteme ko eko matate. Amoni orphelin sambele en disant Seigneur pambola ye. Posoko pamboli ete akwa ko tikela biso loko te. Soki ye bango ba eko tikela biso te.
Toi, na baboti te bakope sa biso lo karolia. C'était très triste. Bien aimé, écoutez. Pendant que yo boyo sel sa orphelin. Pendant que yo sepela bana no bazolia bien na lo bakango. Obimaka ya chokolo songi o memeli bana shawarma. Oui, parce que ça na bon moi. Ah, ya yo ça na bon moi. Ba orphelin o bazo telengana na banzela. Ba orphelin o ba komi lelo ba enfant de la rue. Ya bakana iko kena nzela te. Libala papa na mama ezalaki malamu. Nzamba eko zwa moko kati na bango. Akoye ko zwa mama papa tikali papa sali joie ya mwasi musupo na continuité ya vie na ye. Mais mwasi oyo abandi kotala mwana wana lokola yete mtabota kiye akalifie mwana lokola sorcier. Mais mwana na tata na ye mama na etango azaki na bomoi azalaki na affection ya bana na ye douleur ya enfantement. Le muso abota ki mwana wana na césarienne akanaki asala parcours na vie ya mwana na ye akolisa mwana na ye atangise bakelasi malamu mukolo moko mwana wana sisa sala mutu parmi batu ne liwa kotongite ya tika na rappele yo bien aimé zo kanga même oza osana tout même oza kati na biso zo yo kanga yo kana rappele bien aimé dans le Seigneur kana yo akendaka soko za na problème avoka ke ko samba pona yo bien aimé oza na ba relation eza malamu mais tika na rappele yo mukolo nzamba ko convoquer yo okwa kotinda avocat te parce que convocation ya nzambe ezana mutu akoki ko remplacer te kaka soki a convoquer alobi c'est fini pour ton souffle de vie ya du coup ozokende ya on a zo rappelé pendant que osana bomoy mon frère ma sœur eza pona ba relation te osana bomoy te poza na mbongo ebele ya yo osana bomoy te po tanga malamu osana bomoy te po lobaka français ya bien osana bomoy te po tata na bino osana mbongo osana bomo ite po osana locataire te oloba na ana mutuka na ana bandaku na kokana nyonso soki na su problème na sana ba famille à l'étranger ba kopesa ngambongo ba kosangisa. Mais bien aimé dans le Seigneur, laisse-moi te rappeler osana bomo ite po na biloko wana osana bomo ipo mawa ya nzambe moko eza likolo na yo soto bimi na makadam awa tout à l'heure na boulevard Lumumba to mona siko na l'heure au ba retour ya ba corbière na ba mituka ya bien tina nini so tuni bango ba oyebi so to uti ko enterrer ndeko na biso na cimetière ya Cher na nécropole mutu asana mapangu ya milai me batiele mwa libulu moko limité o ya ko disipete mutu abane ko lata bilamba ya talo me mukolamba lati se elamba o batuni atatalu na yango te ndeko lata ka voile mukola bala ka voile ya talo uta ka étranger me balati se elamba mo Kristo aza mwinda na voile mo basomba soki wapi basali kaka ndengwana a disipete na yango te. Ce sont que nos œuvres ne témoigner biso. Ba titre ya titre silaka. Son excellence et le kaka. Président et le kaka. Leader et le kaka yaya. Mukolo nzamba o convoquer comme ko changer. Ba ya tout na lisutu. Ato kufi na étranger. Yaya ba ofanso na kiti te lokola ba voyageur nyonso ba passager nyonso. Ba kene ko tshao sika ba colis ezalaka. Et loko zo sala ke ba benga yo kombo o zanango bien aimé eza pema ozo zwa ofele oyo sombiango na compte bancaire o zanango te oyo sombiango te na ba relation oyo zanango oyo sombiango te na kitoko ozo dondele pa ya batu oyo sombiango te na renommée o zanango mais nzambe na bolingo ne a renouveler bonté na yo a renouveler bonté na ye na tongo o la muke o zana bomoy mais nzamba zo sengwe loko moko oza la rebelle. Ce sont que des rebelles qui habitent le lieu Sarid. Na tuni motuna est-ce que vous êtes rebelle? Otuni pona nini pasteur azo tuna sona za rebelle. Bien aimé na nyabenga o rebelle na poko lelo na mwali kamu oyo le mso chaka na mutema na yote. Nzamba lobi asa le père des orphelins. Et alobi na souka lobi ce sont que des rebelles qui habitent le lieu Sarid. Et ça quand ba rebelle o ba fana na bisika bikauki, c'est-à-dire ceux-là qui ne veulent pas soutenir les orphelins ni les veuves na ba moyen o nzamba pesi ba. Yaya est-ce que yo sunga ba orphelin? Nzamba lobi celui qui donne aux orphelins prête à lui. Est-ce que yo nzamba sana ba nyongona ko futa yo? Bato amukilo defisa yaya ba futa we loko te ba msuba kima na ba mbongo na yo. Mais soko defisa ki nzamba nzamba kasa na makoki ya kofuta yo lolenge oyo ko eko defise la ye. Mais lem so ici ko fandi orphelin mo kwa sawana. Mozo tenir compte na yete pas na ba parents. Tala ne ba so faire souffrir ye voisin na yo, aso faire souffrir un orphelin. Mais ça yo bana no ba koma ba orphelin. Mukana na Exode chapitre 20
bana na pe ba koma ba orphelin. Moi si na oso za mobali akoma veuve. Yaya c'est le temps oyo ba ke ba orphelin bazolela. Ola bana no sali mabete. Isengeli bana no tango bazomona yo za na bomoy. Osepelaki olobi na linga ke bale mondial na linga ka dudu. Na linga ka sans souci. Na linga tanga na ride cocotier ba nous voyez bien on a c'est out. Na keko tanga affamé. Na bimi classe oza na période. Ya ba interro makasi na 6 classe na bimi na classe na midi eseke na tanga pona cours à lobby pona interro ya lobby na kita na ride cocotier na kene kotanga. Tellement j'étais fatigué. Au lieu de côté outil classe yaya passe yaya na sapouye na nzete moko ezaki nzete ya safu bandeko bafanda na ba jardin bazana ba nzete safu bayebi or e bande ko fait couler col moko nga na yeba kité col wana bebi singa pantalon moko na lata na ndako na lata pe na classe na komi na ndako na lobi na bongisa ngo na bandi ko luke longweso. C'était pas facile. Na eko réaliser aujourd'hui ce qui na sunga ba orphelin, ce qui na sepena na fondation to kanisa, parce que la vision primordiale c'est soutenir les orphelins et le veuve. Je dis ils sont dans la parole de Dieu. Donc on a ba na parole, je serai là parce que c'est pas donner n'importe qui. Oya sa na bomoy aluka intérêt ya batu mususu ya nzamba kanisa fondation to kanisa to komi na tango mutu na musu baza mingi te. Bien aimé ça na orphelin moko et ça bongisa ki uniforme ya azobanga kaka nzambe me sous-vêtements zate. Orphelin moko azola te lamba single zate. Orphelin moko azola te lamba soutien zate. Orphelin moko po azobanga nzambe nana ko sunga ye. Nana ko sunga boyi ko teka nzoto mais nana ko sunga ye. Je vais lancer un appel. Na bandeko bolanda biso soki nzambe mutaye bisiyo. Et simbio motema yaya salata na première édition action auto salaki na terrain na yolo bandeko bazouta na bandaku na bango ba comprendre secret élévation et sali ko penser na ba orphelin na ba veuve moko ya ba secret bandeko bauta ki na bandaku ba pusana ki ba yaki to taki quelque chose ensemble pour na ko penser na ba orphelin izana ba œuvre oyo sala na ba orphelin mususu po ba orphelin na openza ba kanisa bango kobeta tolo te yaya izana batu bakufa na volant izana batu bakufa na douche bakufa na zangu bakufa na nzela bakufa na hôpital bazali yo okufela wapi ndenge baningana bakufa ndenge bandeko wana mibali bakufa batiki bana ndenge bandeko wana basi bakufi batiki bana ndenge pe yo okufa nanga pe na okufa totika bana na biso tolinga mingi mais misala na biso témoigner biso po nzamba tele bisape batu basali sabana na biso yana lingo bana osambela tango ozo conscience osambela Seigneur pesanga makasi soki saka makanisi na ngate soki saka pe na ba orphelin ba osufri pendant que bana na bazolia izana na ba orphelin mususu bazolia loka olia te po muto etala bana wana zate mais yo ça quelque chose ah ya so ku fe etikala lona na mabela malamu yo kosunga ba orphelin na ba veuve ozo sambela pendant que bande ko zo na biso na loyembo yo so sambela lobana nzambe pesanga makasi na kanisa ba orphelin nazaka muta mabondele makasi te ya bangomba te ya bande moko nzamba ko kota makambu na yo akobundelo bitumba oyo yo matela mangengi ko sula visita bitamba ko futa okaka o pesite akofuta santé akofuta benki yembela yenze moyo sikala yembela la kibaira oh alléluia asala nini po asala orphelin asala nini nzamba bomoi po bapara bakende mwana azalaka na bonne vie tata koma na vie ya pasi mwana azalaka kotanga klase ya malamu na etage libota bakima basundola tata moninga malamu eza kaka yo
Yo sana makoki ko simba biso ya ko simba ndeko songolo poto kwa ko ya ensemble to soutenir orphelin to penser na verse. Alléluia. Lève-toi ta. Tika mutema we so simba ba. Eka ko sunga. Tata tika esunga yo mona. Yawe yo tele mobunda pona yaza la kamolo. Parce que ma impression défendre biso tata lo sambo kaka. Dans le livre de Marc chapitre 1er dans verset 27. La Bible dit la remise de près ou de loin. Admire soutenir on fait les veuves mokozam. Aso batabik, aso atakayata kets, atasaka so en glace, lokola bana ba roba sana baboti. Tata tika lole sala kofungwa ma. Et arrosé ye tata. Na sambe lokola maubu na yo. Na kombo na Yesu Masia Nazareth wa zamo koti. Pe mo big amen. De quoi elko? Na sepelito bana bandeko nyonso. À part à l'étranger, à cause de la foi où les gars qui le 7 juillet, pour une action où il y a des orphelins. Donc on a compte l'association association de la foi en Christ, César en France, reconnue officiellement dans le gouvernement français, et tout préparer. La femme a tête du père de sa simba qui kaka. Merci maman Nangai. Merci. Aux années qui des passages au Kinzam. Yaya Poussana. Bituma Moussou Korako Bundate. Oh, orphelin à Pamba. Papa Zate, orphelin à Pamba. Eh, voilà mon casole, la sangi baboti. Yomo boti. Merci Yaya Zamba Monayo. Zambé Nanga Monayo, Yesu Masia Nazareth. Souka, c'est la candé aux soutenir orphelin Moko. Zamba Kota Likamuno Yaya. Les Moussou Basala Nzame Balia Yombongo Yaya. Mais maintenant on peut ça orphelin Yaya. Les Moussou Basala Lokuta Balia Yombongo. Papa Sabasako Lokuta Bongo Ekenda. Yaya Simba Mipusana. Orphelin Yaya. Papa Zate. Papa Zate. Et nous nous souffrons à Tarangote Yaya. Mais tout le monde souffre quand même dans le Bundela. Ça n'a pas samboté. Mais là, Azina Yo. Mama Zate. Ça m'a pas polo. Ça m'a pas polo Yaya. Papa n'a pas mona yo. Merci Yaya. Parce que la vision et soutenir orphelin. Merci Bandeko. Merci papa de la l'église est allée sur les camboyotés. Maintenant la milou est allée sur les orphelins sur les là. Yaya Yaka. Tout ça n'a bien aimé qu'on alléluia. Alléluia. Jésus, alléluia. Merci Yaya Poussana Yaya. Tout ça musique Yaka Yaya. Kota lika mo orphelin. Ça va kota lika mo orphelin sur les là. Bakanga orphelin ndo kazala ndo kite l'église kangiendo. Papa Yaya Salisa orphelin wa solela. C'est ça la mission de l'église. Oh, la vérité. Alléluia. Oh, asalimo kilangoni. Oh, asalimo tata na yaba domo ndo kite ate zata ko biko papa tikaki. Merci Seigneur. Famille wa botola le lo para pasi mama. Papa tikaki la famille wa botola le lo para pasi. Jésus a baqué la simanda kwa solela. Ya na zo sela yo motema sima kilangoni. Merci. Bola bola pasi moye. On a orphelin moko na tuni au traverser viningeni alobi pa inaza eza pa tata mwasi na biso mais avant biso tolia il faut bani non balia so bane balesi ma pesa ngana leki na ngai ya non so na mono ma biso etanga alobi biso avant tolia il faut tata mwasi na biso bani non balia na biso so bane ba olia bino bozala pe wana alobi te biso bazo ba olia na ndako biso za libanda abina zo aleki na ngana loboko tokena biso na sima ndako to ina kofanda kuna soma ba olia so ba silisi de abenga biso to sokoli ba sali sima ndako pesa biso biloko olia na bituni na obi est-ce que pas no ba senge ba para ba kufa est-ce que pas no ba senga ki ba kufela ba para bene metika ba ba nyoko la bako mais yo oza rebelité
Ça dit ça on fait. Il y a ça, ils sont faits. Dans ce long terme, si maman pousse en elle, souvent on a passé. Dans ça, comme ça, dans le jeu bisayo. Et ça, ça, dans le belé. On peut s'appeler mon relève, c'est ça, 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 bêté. Maintenant, nous, on fait ça, on fait les mots quoi. Ça passe au monde. On fait les mots, on attend, on a une classe à combien de temps la biki d'ailleurs. Ça va comme l'autre histoire, la cigare, la carte vina. Attends, pour la biki, on fait les. Maintenant, on va jouer, mais on se pousse. Alléluia. Lia va senga bana ba como préféré ba ke libani na ba mi wona l'église ba tshema ba bougie na miso ba ndima ki betora kai kola la la moninga pedazande le kona matama mona yo ba mesa ya kabele koma ki betora kai tata ba ofele amona yo mama wa tata ba ofele amona yo samba okita te ba simo kila konini ola kana pasa yo we merci ba de kona simo kila konini ola merite paso yo pasa kwa tidongwe bana kokana kaite vina mama wa vina ofele nakufala kende ozolela pase mata balabala batutonga nakufa ozomela yaolinga amona no mingi olingaki mingi osoki bosala batela mwana emokolo okufa mwana wamata fekalisaka lofango papa atikaki olingabotola lelo mala pasi mama lelo mala pasi mama lopango papa atikaki makipeto na ngai kolalalanga moninga mpe na zande mokila mona mukaso oyoka mpasi oyo akopesa mpona orphelin yakufaza na babokufa otikana bana no baotikala bana no baotikala mpe baorphelin atoza leloko likopakola bawata kaye ezali yaya osomeli bana bakaye osomeli bao uniforme ya kopesa te orphelin moko taba otala bana na yo pesa te orphelin moko bapesa yo songa glace taba okanisa yo taba okanisa yo biloko papa atikaki babotola asali mokila monini mpona merite pasi oyo pasi ya mosidogwe binoko fele azosela oyo yaya azosela oyo kata mpona intere ya orphelin nzamba omona oyo yaya atozala makambo esima yaye koza mpe dekante kaka ndeko kati orphelin yango so likambo ezosimba te me na kosoutenir orphelin nzamba akofongola ta visa wana oluka yango makafisi te me misala la foi sans les œuvres elle est morte d'elle-même yango nzamba aza na posa asira ta venir na bana na ata mpona bana na yo olobi napesi mpona bana na nga nzambe nasala alliance na ozela orphelin mpona merite pasi oyo merci yaya mosidogwe tona bana mike baorphelin lokola mwana moke boye biloko papa atikaki bafami babota nazokati ata tosombi elamba tolati elamba ekobeba ata tosombi lipapa ya kitoko po papa sakufi ndeko na nzambe apambola bauti na nzambe te misala na bango te centenier mokonzi ya basoldat naloba azalaki payen parce yesu masi alobi nazwa na ndako alobi koya te balongoli keti atikala na chaussette soki nga mutu nzambe asali lokola mutu kaka nakoyoka pasi bongo nzambe asali ye vie koma compliqué po baparent baza te vie komi compliqué po mama kufi mama banoke kando ozosimba na motema pusana mamodile nzambe amono mwana intimité kondima eza malamu po esimba motema na nzambe me baevre ya kondima po bana teyate lokola papa musa bayene esika mpona objectif moto katiaka baorphelin ayaya nana kondima babimisa mbongo mpo bakotisa te me mpo bapambola na bandeko nyonso batikalaki na France oyo bayokaki mbela oyo bayebaki kotya biloko ensemble bandeko batikali partout à travers le monde l'association de la foi en Christ nde biloko yango toye nango
bana so bakoyana biloko le temps que ba grand sœur bazolekana bayana nga bazolekana na mwana nga en France pour la soutenir ba orphelin. Voilà la France nous avons dirigé à la carte orphelin, le secrétaire papa Zate chargé de la communication. Orphelin papa nakoma kiko ema kolanga esila ngende nakomaki koyenga motabala mofi nasali mokila bonini mpo na verite pasi oyo pasi ya motindo boye kala kokala ngai te nakomaki koyenga motabala mofipa kolatalanga na pasi esengeli na bana sekaseka mpo na lia moninga yango nini mpona mona pasi ya boye nasali mokila bonini pour la vérité passe yo passe mon tino boye kala kokala kaite maman na tamba pangola merci maman lelo ma fazele ima bela weze mamesa ya zande koma kibetora kai kolala na ngamoninga bela zande mamesa ya zande koma kibetora kai Vina Kamoa, Vina Kofele, pour la mérite passe yo, passe à motivo boye, pour la kokala kaite. Mokolo moko makanise elima, moninga nanga, ilele papa. Merci. Donc, on va y péter un peu pour la activité maintenant, mais la souveraineté naie, et nous récommendons la Kibiso, un genre de l'Udek aux Zolo. Bien. Maintenant que les Rognas sont au Kansao s'est préparé, association de la foi en Christ, le Loba. Merci. Oyo bakoyi ko leka na osala lelo. La organisation Oyo Yato Kanisa, vraiment c'est mingi. Donc toyaki pona musala nzambe kaka. Pour la musala nzambe pour la botala ba orphelin toyaki et puis papa lobby organisation ONESA qui lelo to lobby te ça fait partie aussi na musala tozo sala ya mo esenga ki toya awa vraiment c'est mweza mingi na komona ke na grâce à nzambe to komi awa na grâce à nzambe makamundenge zole kapé bien et vraiment nzambe azo lokumu pe pambola moko na bino. Peut-être deux mots. Na sepeli po tomona on kaka tango elekaka na YouTube lelo to vivre en live vraiment tozana bino ensemble et ezala mbala liboso te ezala pe ya suka te biso association na biso eza but mpona tosunga baorphelin baveuve mpe kosoutenir misala nzambe donc oyo eza action na biso yango wana kaka nga naloba merci. Latina association Nanzela association de la foi en Christ pour na bandeko bakoyi kolanda pe toka. Yeah, I'm just gonna say today is my first time to participate in the Fondation Tokanisa, but I'm just gonna call people from everywhere like London, Ireland, UK, so everybody if is happy to help the children, it's gonna be nice and God will bless you all. Thank you. Bien, merci. Jacob Andoko Soso Baozo Mantama Pambo. Zamba Pambola bandeko nyonso banzinga zinga oyebi na ko contribuer oyebi na ko répondre na mbela oyo lipamboli na nzambe ndenge lobami mpona te na kosunga baorphelin na baveuve ezanga te likolo na bino. Et avant que tout le une organisation na kombo ya Richclef baza juste na deux mots pour na kolobela biso esika bazali soki bakoki koya tometeli encourager
Bandeko mbote na biso banso. Mbote na biso. Na remercier Fondation Tokanisa Mingi Koleka. Na remercier Pasteur Mayata Mingi Koleka pe organisation Nyosoto. Kasi esilite poete na linko Sukali Jaga na Lumbabo Samba Pambola Yone Papa na Lola Samba Lola Papa na Lola Ebono Yele Samba Bosa na Ebono Lele Masanga ka Ebono Lele Samba Mona Yo Amona Yo Isaela Koyoka Mongongo na Zambe ya Koloba Koyoka Mongongo na Yeo Samba Mona Bino Bande Konanga Tokanisa Qui se confie à l'homme Maudit soit celui qui se confie à l'homme Keba Mokolo Mosuso Kosutukae Baboti Bakozanate Ochelaka Papa Motemae Tu seras maudit Ochelaka Mama Motemae Tu seras confondu Kotoko Chela Motemae Jesu Mwana Zambe Yeko Apoyaka Mototeo Avani na kiti na ye Motonzi Jésus Oui, vraiment, wana toti kolanda bisonyo sana bokebi na bilili binomoko bomoni ndenge pasteur de la foi aleka na côté ya biso mama vraiment yo mutozo landa biso oza touché na eloko oyo vraiment kokanga mutema te to kanisa ba orphelin eza ba orphelin bazali banda bazozanga batu bazozanga ni fiska ta couper ya pamba ta catch bazozanga yango mais yo mutozo landa biso kokanga mutema te vraiment donc meka un peu ya kokanisa na orphelin moko parce que lelo oyo soki yo kufi mwana ya kotikala orphelin ou bien orpheline donc vraiment meka kokanisa orphelin moko et que ça là vraiment bien makasi vraiment merci na mutu nyonso to disposer ki ngonga na ye ya kolanda émission oyo donc le 27 to dit bien le 27 juillet oyo eza samedi toza awa na terrain ya Bouddha donc bakokabola biloko bakokabola na ba orphelin na ba veuve nyonso tout yo mutolandi émission meka un peu ya kotinda te loko na contribution na yo numéro na ngai yango eza affiché plus 243 89 380 50 78 eza numéro na ngai okoza directement humble serviteur na bino donner Louia numéro ya président JP Massamba yango eza affiché na ba écran na bino soko bengi ngai ou bengi le président JP Massamba okozoyer en direct vraiment merci na mutu surtout alingaka ngai humble serviteur na bino donner Louia na pesi bino vraiment ba merci à toi. Merci, Lisusi grave. Je crois que c'est une émission où vous pouvez hésiter à contacter Ngai. On peut s'inviter à nous donner le. Vraiment, merci beaucoup.
Esther Lamar Djeka donc homme serviteur na yo donner Louis à tous et puis contribution nenga olubaki kanisa ba ve et ça la vraiment moi bien donc na sanité RDC artiste donc on les a baleki na yo bandeko na yo vraiment meka un peu ko sunga bango yo mtoza motema bolingo donc meka ko sunga bandeko na yo vraiment message ya mwana to monani mokolo mosusu bye yo